CG Augustin Kabuya, au potable 769, Bana Mwamba Nyoso, Toza Simana au papa. Toko Kote Kakai, Ya Fachi, Peta Lingi Kakai, Ya Fachi, Likambo Ya Mabele, Ya Fachi, Binona Felix, Ya Pamachi, Ya Pamachi. Binona Félix, ya pa match, ya pa match. Binona Félix, et caresse ma casse. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Bozala ka awa wapi bukanga lonzo. Bozala ka awa wapi ba mile. Ozala ka awa kaka de tout le monde. Pona yango, oboya ka chef. Impunité, mode à gestion de vino. Accord à ma bébé, kabambo kana 1-23 en 2013. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Yonani, oboya Félix. Binona Félix, ya pa match, ya pa match. Binona Félix, ya pa match, ya pa match. Binona Félix, ekareza makasi. Peuple congolais, président Félix Azadon ya Nzambe pour la relance ya RDC. Aye kozongisa mboka na rail pour ezwa rythme pe élan ya développement en commençant par une diplomatie agissante. Avandi kobimisa mboka na fossé ya monene ya ba circulation na ba détournement. Amatisi budget, abandi misala ya makasi par-ci par-là. Na volonté ya kobongisa mboka na biso boye. To vote lisusu nani badeko atabino moko. Toko vote kakai ya Fachi. Peta lingi kakai ya Fachi. Likambo ya mabele ya Fachi. Binona Félix ya pa match, ya pa match. Binona Félix ya pa match, ya pa match. Binona Félix ekareza makasi. La 3 ans sans coalition, votez la infrastructure, au Yatongi, ba école, ba hôpitaux, ba université, ba zela, na combo profond, PDL 145, misala ezomonan. L'esprit ya volontarisme du développement moderne, Oyo, azana ngo pona un Congo émergent, président Mokote asala misala Oyo ye asali dans 3 ans. Si koyo nani, a kobo ya ye. Peuple ni la combo ya ye badeko. Yonani oboya Félix. Yonani oboya Félix. Yonani oboya Félix. Yonani oboya Félix. Binona Félix ya pa match, ya pa match. Binona Félix ya pa match, ya pa match. Binona Félix ekareza makasi. Président Félix numéro 20. Peuple nous a proposé un athée numéro 20. Il y a un autre de côté. Numéro 20. Numéro 20. Numéro 20. La diplomatie assistante na ye, alongoli mboka na embargo. Amoni sipe abimisi buzoba ya kakame, naba alien na ye na face du monde. Afrique pe mokili mobimba endimiye. Banque mondiale pe FMI, ezongize confiance na RDC. Bota la bino moko, maternité gratuite, enseignement gratuit. Na impulsion na ye, bota la mama yemo, eza peinture ya Vodacom T. Kota na kanchati homo na hôpital. Kala sango monene nenge komi. Aveni asosa, kikwite, elengesa. Po ya maya makelele na kanduka. Kala lualaba, kota la bamboka nenge baniko koma. Komone te azali veritable mwana mboka adosa la misala.
Botala ndenge armée et komi pe et mati pour la redéfendre mboka na biso. Ba autorité ba komi ko banga bolia mo sur l'état le kola mboka koko na bango po IGF a télémi. Si ko yo to boya Félix a tabino mo. Petalingi kafe ya fachi. Likambo ya mabele ya fachi. Binona Félix ya kwa match ya kwa match. Binona Félix ya kwa match ya kwa match. Binona Félix et kareza makasi. Yonani yo boya Félix. Yonani yo boya Félix. La provinciale na lemba je suis Cordon, docteur Donna Soft Mukuna, 261, Bisonjo Sosé Simanaye.